Merci bandeko batali ya émission na bino Kin Face TV émission o ezali to bando ko lobela ke émission o ezali émission ya vie quotidienne ya bino ba congolais, c'est-à-dire que batu nyonso bozali banda ya pays oyo boza na en dehors ya mboka na biso, peut-être boana Luanda boana Europe partout bozali mingi pe boza awa to lobela o ezali vie quotidienne. Donc o ezali émission Kin Face TV. Kin Face TV wana ezali émission moko kaka o eza na YouTube ozo lobela makambo etali vie quotidienne ya ba congolais. Donc peut-être oza besoin to yeba oza ndekolo moko tika quelque part on a famille moko boye peut-être au sundola moi quelque part o baza na besoin na yo oza na bango besoin on a besoin yebe loko moko boye peut-être o tika ngo kalo yebi ngo ndenge komate on a besoin tonga ndaku na moko boye immeuble bo pesa muta tongela kayo peut-être msusu atonga kato yebi ndenge zo kendele to lobi te irlish ngali na sala na émission o na lingi yo sala ngango okende ko lakisa ndenge nini ezo lekila ndenge nini makambo ezo salama bongo na bamboka isika sika bozali na bamboka bato balonga mamopo balonga mamoka mboka bakena mamopo to bazali babite irlish na nini okende na ochela na noke olakisa biso na kuna chela ngwe komandenge nini bakonga ngwe komandenge ni matade komandenge ni braze ko lubumbashi bakana nga partout oh ngotinda ngolobi irlish tellement que na neba est-ce que na bandundu révolution zandeni na zawana tellement que irlish mukoko Valdez aza mwana musala na bino ne mission oyo Kin Face TV to ko tambola partout to ko découvrir sika oyo bino mozala ngo besoin bongo na lobi peut-être msu bolobi irlish na neba non peut-être mam nini oyo ezoleka peut-être na mboka bandali nini makambo eleka na mboka moko songolo pakala na zawana to saka pona olobela makambo etel ba vie ya batute kasi eza pona olobela pe ba mingi o etali ba vie oyo ya batu oyo botika bozala bango bezo ba famille bana o babima di banda ya mboka balobi te tonto yeba est-ce que mboka ngo ezala kaka ndengo na parce que mingi bokende pe bobota kuna boboti kuna me boyebi makambo ezoleka na mboka ote bana na bino pe bayebi makambo ezoleka na mboka ote mais longo na émission o Kin Face TV to découvrir makambo ebele to lakisa bino ebele oyo bozala ngo besoin bongo lelo na émission oyo to kolobela vie scolaire ya Papa Wemba. Vie scolaire ya Papa Wemba, est-ce que Papa Wemba tangaka Papa Wemba zaki grand musicien dans monde oyo lelo akufi atiki biso ça fait 2 ans que ya pe manaki même lelo to kolobela vie scolaire Papa Wemba, est-ce que Papa Wemba tangaka parce que to yebi belé ba yebi que Papa Wemba tangate Papa Wemba zo ba cour Papa Wemba zaki ne lokola mwana mula zaki ne lokola bato ba tangate mo bino mo yebi ndi baloba ba musicien ba tangaka te mais to linto yeba ngo na émission o Kin Face TV to proposer bino lelo que to yeba Papa Wemba tangaka est-ce que Papa Wemba pe azalaka élève lokola ba élève nyo salata ka blebla bongo lelo na émission oyo to kolakisa bino ke Papa Wemba pe azalaki lokola moko na kati na école li ya ko banda yete mona bandi maternelle a vu peut-être gardienne pe a commis primaire pe lelo Papa Wemba atangaki bongo lelo bo moninga na sima na ngai oyo toza na école moko oyo ezaki école ya Papa Wemba watangaka eza babenga kango na kombo ya mbele to kolakisa bino molakisi moko oyo azalaki molakisi ya Papa Wemba o atangisa Papa Wemba na époque wana tonto batangisa Papa Wemba na ne nini na classe nini bongo Papa Wemba azalaka mona lolenge nini na kati ya classe to koyeba ngo elongo na bino. Merci beaucoup. Merci kande na yebisaki bino na lobaki lelo to kolobela vraiment to koyeba to découvrir vie scolaire Papa Wemba nde na erakai bino bongo lelo na mpaya moko awa o to lobela vie ya Papa Wemba yebi Papa Wemba bien Papa Wemba pa yebi bien malgré tout lelo atiki biso mais ayebaki azaki moko o azalaki na pasaka na époque wana elongo na ye bongo lelo nazo présenter bino mutu wana nde to beteli solo vie scolaire ya Papa Wemba. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa, toni to yeba kombono na kombo na ngai monsieur Gilbert Kimungu azalaki enseignant awa école oyo. Ah merci beaucoup papa azalaki enseignant awa na école oyo bongo lelo toni to yeba papa azalaki enseignant na classe nini ayaka na ne nini makamni elekaka na époque wana papa obandaka ne awa na 1900 combien na bandaka nayaka na école oyo na 1963 na classe na 6e année B porte oyo ya mibale wana alors nde wana esika obandelaka école oyo na 6e B. Oui. Bongo papa tolingi toyeba toyoki bon toyebi ke na 6e B wana ozalaki na bana classe na kati ya classe wana ozalaki na mwana classe oyo abengamaki na kombo oyo biso lelo tozala toyebi mais toyebi na kombo oyo peut-être bato bayebaki na classe peut-être baningani mais oyo aza reconnu eza kombo ya Papa Wemba oyo akufatika biso tolingi toyeba Papa Wemba otangisaka ye na nini? natangisaka Papa Wemba
na 1963-64. Kombo na ye pende ezalaka Shungu Jules oyo biso toyebaka totangisaka ye. Aye kozwa kombo ya Wemba ntango ezalaki Wemba Dio ntango ezalaki makambo ya recours à l'authenticité na président Mobutu. Bon papa toni toyeba. Wana ntango otangisaka papa Wemba ezalaka na classe nini? Ezalaki na 6e année. 6e B, oui. Na 6e B wana siko tonto yeba lolenge nini oyo monaki ya malamu oyo papa Wemba azalaki nango. Lolenge nini ya mona malamu oyo papa Wemba azalaki na classe oyo na époque na wana na 6e B. Azalaki garçon moko très calme. Azalaki ko déranger na loba rarement. Na loba kuto accidentellement ko déranger. Azalaki nature na été ko déranger na classe. Azalaki mwana bien très calme. Papa soki tolingi toloba ya malamu oyo papa Wemba amaka yo na époque wana ya 6e B wana. Eloko ni ya malamu oyo papa wana lelo mwana classe na yo wana lelo akufatika biso ya malamu nini amaka yo na classe wana. Azako na sepeka na ye mingi po azaka na discipline moko vraiment ya malamu. Azako landa bilanda te ya batu baninga mosusu ba dérangement to ba taquinerie ya baninga mais azalaki vraiment moto moko azalaki kosekisa baninga ntango nyonso na classe pe malgré timidité na ye ezalaki mais azalaki mwana malamu. Bongo eloko nini ya mabe oyo asalaka peut-être esalaka opasi na époque wana oyo azalaka mwana classe asalaka eloko moko oyo sepelaka nango te eloko nini soki tokoki koyeba ye d'abord azali ennemi na ngai te ngai nandi molakisi na ye nazalaki molakisi na ye ye eloko nakomona mwa mabe epa na ye kokima classe aza kokima classe ya solo aza kokima soki amoni kaka mokolo wana souvent mercredi soki nalati kaki chemise kaki pantalon kaki nati bapantoufle na makolo papa Wemba soki amoni kaka ngai natemi liboso ya classe babeti ngonga moko akota amoni akimi na ye abande kokimela nini ye moko ayebi ntina azakokima ye moko ayebi ntina wana omwana mama na ye aza koyana na classe azongi asimi na loboko aleki na nzela ya porte ya nsima ya ekole ti akoti na ye aye kotelema liboso na papa tala mwana akimi classe likambo nini ebotuna ye fiakola ye na miso ya mama na ye napesi ye tu aza kotia chikote ye moko ayebi na baninga nde bazalaka na classe moko bayebi. Wana bouti komona professeur Gilbert oyo azalaki moko ya molakisi na école 6e primaire B oyo atangisaki papa Wemba moko na biso les grands musiciens oyo azalaki akufatika biso bongo sikoyo toninga yeba papa li idée moko yelingana tuna yo na 6e primaire wana ntongo bandaki kotangisa papa Wemba est ce que papa Wemba azalaki na style wana to na idée wana ya musique ebandaka ye déjà na 6e wana papa Wemba na ntango wana merci na ndenge otuni motuna wana papa Wemba azalaka liboso chanteur na paroisse na Saint-Joseph ayaki choriste na paroisse Saint-Joseph awa azalaki rarement mpona kobimisa makambo ya musique mais tozalaki mpe na baningani mosusu. Papa Wemba lelo azaki atiki biso otangisa bana ebele bongo bana ebele oyo otangisa wana lelo soki besoin baza na besoin na yo balobi te professeur na biso tomoni ye pe parce que mingi otangisa bango misusu baza awa te misusu babima libanda ya mboka misusu baza na bangola bana ya Europe misusu pe baza bamonaka lolenge nini ya kozwa yo te soki lelo olingi bazwa yo bakozwa yo lolenge nini soki baya mosika merci soki bazali mosika balingi bazwa ngai telefone na ngai ezali na Vodacom 081 670 17 48 na Airtel nazali na 039 342 782 okoki obandela na Vodacom 081 670 17 48 na Airtel 039 999 342 782. Merci na bino bande pour batali ya émission King Festival. Toni tolobela papa tokomi na suka.
émission na biso vraiment ekomi na suka soki lelo peut-être olingo pesa conseil na bana o balekaka na époque na yo conseil nini okoki kopesa bango ezala mot de fin na yo nasepeli mingi mpona kosala émission oyo mpe na bana oyo ngai natangisa baza na mikili mosika to bazali na Kinshasa baza na bomoko basala association moko bakoki kobengisa ngai navandi na Beladone numéro 53 kaka na Kauka basala lingomba oyo ezali te tobongisa école tala école ndenge ekoma mpenza mawa bongo soki école ezali bien si bien propre bien situé baparent mpe bakoya kokomisa mpe bana mingi eza kaka te tokende na collège tokende na Athénée te awa mpe bongo papa école yango ezalaka na époque wana ezalaka kaka basi to na mibali wana ntango wana ezalaka basi bazalaki na Sainte Marie Goretti epai boye na Saint Jean Berkmans oyo tobengaka souvent Mbelekete ezali kaka mpona bana mibali papa nalingi nayeba balandi oyo bazolanda biso ya émission oyo King Face TV balingi bayeba est-ce que série wana école oyo ezalaka na kombo nini parce que lelo tozoyoka yango bazobenga yango Mbelekete te oki papa Wemba pa yemba yango akumba velo na Mbelekete to toyeba yango série wana ezalaka na kombo nini série wana ezalaka na kombo ya ezalaki Saint Jean Berkmans alors kombo ya Mbelekete bazali kaka naloba nini bakamata moto moko azalaki kovanda na commune ya Kasango kombo na Mbelekete azalaki komela diamba mingi ayaki na velo moko ezalaki na double guidon bongo azalaki kobaloka mingi liboso wana ya école mbala mosusu omona kwei na soki alango diamba na kwei yango bapesaka kombo esika Mbelekete lelo tolingi toyeba tokende nanu elongo na papa totala nanu classe oyo papa Wemba atangelaka soki tokolanda yango elongo na bino ekozala malamu dans les grands caméramens on a image kuna ya classe au papa Wemba tangaka papa comment na classe oyo et rappelons makambo ebele mingi lokola parce que la classe oyo na époque wana nazalaki na formation mpe ya groupe culturel chem yetu bana classe bauti na 6e A classe ya kote tu na 6e B na classe epai na ngai omoni bino moko oyo ezalaki sali moko oyo papa Wemba atangaki awa sali wana eforma papa Wemba mpo nde ezalaka oyo balobaka yango eza classe ya fin oyo esalaki moto alata pantalon na baepoke na biso awa na mboka na biso kongo ezalaka bongo ngona kilote oyo ezalaka lokola examen d'état ya bana 6e primaire bongo bomoni oyo azalaki molakisi oyo apasaki epoke wana na 1963-64 na papa Wemba bongo ekole oyo Mbelekete bino bango boza libanda boyebi yango na bango boyebi yango te ekole etangisa bato ebele ebimisa bato ya ebele na ekole oyo papa lobi na ese wana atangisa baredi ya misi na se wana tangisa ba musicien presque ezali ko ebele bongo na kana école Mbelekete tangisa ba Chancel Mbemba etangisa ba Serge Baka école oyo ya Mbelekete oyo
donc école oyo ezali école moko ezalaki monene na époque wana papa boyokaki koloba boyokaki ye ndenge auti kolobaki alobi école oyo basewi wana ezalaki kaka na époque kaka moko ezalaki kaka mibali na école oyo ya mbeleki te obino nyonso bomoni awa yebanga bonio nanga na nzoto nanga bafinga kala balobi lelo ezali rythme dernier coup de sifflet ngala bureau ya école oyo papa Wemba atanga epai atanga donc oyo ezalaki école oyo papa Wemba atanga donc ezalaki bureau mais parmi babiro oyo papa Wemba azalaki ndenge ezalaka école ezala na makambo na oyo oyo ezalaki moko ya biro oyo epasaki papa Wemba oyo bezofuta minerval aza na bezo peut-être baregistre mpe nyonso ezalaki awa na école donc na kati ya biro oyo nyonso ezalaki merci ma papa nasepeli kozwa yo temps na yo limisa biso na temps tozwi yo nazelaka soki nayebaki mama mbele kutu na botama na ngai te mama bariviste o babrudama o basilisi quartier la te mobimba koluka kaka ligablo oyo batekaka ngenge merci na bino bao bouti komona nde touti kolakisa bino vie scolaire papa Wemba bongo tokomi na suka émission na biso na bandi kopesa ba station na ngai na producteur na ngai Alexis Bwangala papa yo moko moni musalongo tindinga na sala yango ndi na bandi kosala donc je te salue là où tu es donc na pesi bambote belé na yebi ete émission oyo ki salama na lolenge oyo lingi to sala na pesi Jean-Claude Ngimbi nga na benga kai papa na ngai na benga ki mon conseiller supérieur parce que yena talaka la musanga biole shilamuka faut landela ngoyo muku donc papa musala ngwango ebandi merci beaucoup pour na conseil na yo na pesi Yves Salaki o wana na benga kai donc alekana ndeko donc je te salue mon frère chéri na bosanité na pesi Ismaël Ntimba veut dire garçon fraîcheur moi na pota tongo donc ba gros bisous donc na pesi apôtre nga benga garçon sexy donc elongo na English nde to sa makambo oyo donc na bosanité tellement boleke belé honorable David Mukeba papa honorable David Mukeba papa émission ngango witi otinde soto sala émission ngo yango oyo bongo Zéphérine Lukoki papa talaka yo moko makambo ngo yango de bandi o biuma ne ko luka yango e bandi na suki bongo te na pesi omona nga mukoko donc jouer vite beta tiba bien belé na pesi ombo te siko zali zenga donc yo moko yebi depuis kuna na musika na Nairobi donc bambote belé apesi cameraman na ngai oyo za biso ba ilingi biso moni ndenga zwi biso bien makambo leki na papa Derek Penda donc les grands caméramans donc cameraman na ngambo ya swag donc ya bien bongo na bosani te na tali na lobi Chris Bondo na pesi mbote sika ozali na suki bongo te na pesi mama o abota ngai mama Marie-Jeanne Kimasi mama o akomisanga lelo na koma lelo boye na benga ke copine nga na pesi mbote Brenda Vukani mwana English mkoko atongo Brandon ni matuvanga veut dire bana English Bourgi tonton Bourgi te salut mon fils chéri et na bosanité na lobi bino nyonso o bozana bezo bolanda émission oyo bokuzala besi